Bonjour, bonsoir la famille, la justice. Ma pesibino bambote, bambote, bozala bien, bisikanyo so bozali. Naye ko pesabino bambote bele bele. Tozo sa la présentation ya biloko na biso, bambisi ekomi, mama benga, osom bambisi na yo. Benga mama Liza, fumbwa ya ngoyo, fumbwa ya pete ya Kishasa. Fumbwa penda ya pete ya ngoyo ya Kishasa mama, oyo lingaka. Ya pete, penda fumbwa mai. O penda ya guwa Kishasa, biloko ekomi, bobenga, bobenga, bo ezitete, oyo. Mungusu, mungusu penda oyo kaka ya mibimba ya ngoyo. Mbisi penda ya ngoyo, nandenye na biso ya kolia na mboka. Kolamba na ndunda, o nzombo, mama mbisi na yo, yango yo, banda kobenga, ozwa mbisi na yo, sala komandi na yo, tala mungusu aboye mama, tala mungusu, tala mungusu, mbisi kitoko epola teta na kati. Ngae mogo deja na zo longo la yanga, tala mama, tala, benga, benga, mama Liza zawana, mbisi ezali. En tout cas, Bobenga, Mbika, Wangila, Bobenga, Bloko Yamboke, Ye, Fumbo Ezali, Fumbo Yango, Fumba Penza, Oya Mai, Ya Pete, O Penza, Batra Brazzaville, Balia, Kapenza, Batiaka, Nini, Ngombe, Oya Bango, Balamba, Kaya Bouillon, Fumbo Yango, Yo, Mama, Kozanga Rambisi na Yote, Kozanga Rambisi na Yote, Mbisi Yango, Yo, Nala kisabino, mwasi mwasi, oye bakolamba gambela yeyo e, gambela e, gambela nde makambu mama, tala, akompanyate yeyo, tala musaka e, mama, lambela ngo musaka oyo, tala musaka kitoko mama, zwambisi na yo musaka yeyo, zwambisi na yo mama, Lama na musaka, soko ye bakate musako ezalaka kitoko moko oyo. O lambi na ndunda na yo mama mbisi yeyo. Nzombo, nzombo, mungusu, o mungusu, gambela nde makambwe. Mama gambela yango yo, gambela na ndaku. Yo yebyo lamba mama, lambela mobali na yo musaka, tala mbisi. Mama, tala mbisi, tala nakati. Eza tana banyama te, tala. Eza na banyama te mama, mingusu eye, mingusu ya solo solo. Mama, lambela mobali na yo mbisi. Lelo tozaka wana pona kolobela, tolia biloko mboka na biso. Tala mama mungusu yeyo. Oyebi kolamba mama, mwasi mwasi bayeba kaye na biloko yo. Bangala boke wapie. Bakula kaboya kosomba mbisi yango yo, bobenga. Mama yo mtu wana mobali ya mungala mama musaka yeyo. Somba ngai ngai awa pa ya nani kamari kende ko somba bandunde za kuna pa kamari. Tala musaka na mbisi ye. Gambela nde makambwe. Mama ye kudia kusabalala. Tolia kabilo kwa mboka poe sala biso bien. Mama lia kabilo kwa mboka nga moko lobi tangu na kolamba ngona musaka mama ye. Makasika na kuanga na fufu. Na ana kwanga na ngai, tangu na kolamba mama, na uta na nga musala mama, na zwita na nga ya kolia. Na zwita na nga ya kolia mama, fumbwa ya ngoyo, fumbwa kitoko, fumbwa nabo linga kaya mai. O penza bakata mikie mikie mama, lali sango na mai, sukola ngo. Lamba, mama atoli ya kapebi logo na biswa mboka misunia mindele, komo pesa maladi, bobenga. Mbisi ezali, nandenga moko moko, toko kendeka abwe, tala. Tala mama, nzombo moko asika. Lamba na musaka, na telibino na ulinzanza musaka pobo yebake, mwasi azalaka ya kokoka. Tangu nalobaka mwasi zala ya kokoka, umoni, ndunda na yo mama, kitisaka motema. Lamba biloko na yo ndengo lambe laka. Tangu yo, lambi biloko na yo. Mama, aubergine pe, yango yue. Aubergine pe, yamboka yango yanga sina sombaki. Na kolamba mbisi nanga na te aubergine. Na pardon, na te solo.
Tia musaka na yo kitoko mama na ana basasha ngai ngai nanga bandunda na ngeza. Lamba ndunda na yo kitoko mama liaka pe biloko amboka. Oyo solo yeyo. Solo nanga na somba ki yeyo na kolambe la mbisi nanga. Tozo nga pe kolia biloko amboka. Tozo lia biloko abiente. Toko makaka kolia misuni, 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 misuni. Mbisi to liaka lisusu te. Mama mungu swa boye ya sika. Benga, bako longoli la yo mbisi na yo. Ngai muninga, bomoni na tena na aubergini nanga. Bomoni mbisi nanga. Bomoni aubergini nanga musaka nanga. Ngai muninga, naza nyoso eza ya kokoka. Naza na ndunda na ngai na kotia. Na madesu pe mbisa uka uka leka rape bie. Mama benga uzwa kamwa mbisi na yo. Olamba kata mwambika pe odliene neti pe na mboka. Ezate poli yaka biloko ya mboka foke nda friki. Tengo okoma pe kuna yaya, batie lue lo kwa mabe. Tengo okine pe na mboka ngo, okomino stresse. Nagi shasa ngo sepelite. Mbisi ango ekome libino. Gambe lande yeyo, liza na bino asala kanyo sobo sepela. Liza TV, ameme libino sikuwe komi magambo kwa lia. Kuli ya mbote kusiabalala bapangia Vincent ye. Elobi mama lola bapangia Vincent deba nanye. Bango yeyo, oba ebi kwa lia. Bapangia Vincent onde ba ebi kwa lia. Mwasi mwasi zalaka na mwa mbisi na ndaku mama. Tala mbisi na kati. Eza kaka te mama yo senga kaka. Wana mbisa uka uka te. Nte mbisa uka uka ba senga kate na poto tala. Niba niyama, tala ninga kenda, swa la la la. Ta ilokola ya mutu, tala kitoko. Bazata, ezata na niyama te mama. Zwa zbenga, somba mbisi na yo, lamba. Mama, banda peko lamba kape bie. To bando boya pe biloko, misunyo ya bamindele. Misunyo ya bamindele to boya. To boya biloko ya bamindele. Ezo tchaka biso mapumu, neto zana zeli. Donc, il aime ce que tu lies. Nous avons un canon sous nos yeux. Mais où tu lies? Missouni n'a pas mon seul bazo tu bakango nini. Bambisi n'a pas mon tozo lia to lia kalisu biente. Yo ou ta friki. Lamba bite kute kuna yo na mwa mwamba. Lamba mbisi na yo. Tia mbinzo. Tia mayebo. Lamba biloko no wana nyoso. Yo pe mwa se zeno bandi zemi sika. Mabelepe ya kitoko ye ya sima. Mabelepe ya kitoko penza ya sime ye. Msuto bandimu wa zemi na yo mama. Kobanga note. Mabela kini ye ya ngoyo. Mabela kini ya ngoyo mama. Yo mtoliaka mabele. Mabele ya sima penza ya kitoko ya ngoyo. Umuni. Benga mabele ya ngoyo mama. Mwa mabele na yo. Eza wana. Mama, tolia kape bie, tolia bie. Tolo wana koketa la lambisi ya ngoyo. Mama, liza memeli bino gambela. Gambela, nga gambele sila kate mama. Mama, liza memeli bino bilo kwa kolia bambisi ya ngoyo mama. Musaka ya ngoyo. Linzanza mobimba, linzanza wana na mbisi yoye kokoka. Lamba kape osili saka posa. Ezate okuma ozota ozota muke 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 muke. Osala kape mbongo no. Lia kape bie. Lia kape bie mama. Eh? Fungwa na yo ya ngoyo. Ozangi nini. Mise kome libino ya ngoyo na Irland. Epa mama liza nyoso bogo bandozwa. Olingi mbika benga. Olingi wangila ya mboka benga. Fumbwa ya pete, opo nje zake ozo lia, ozo fiba misapi. Oweza laki, donk ozo lamba ngo pokwa pokwa bana bazo zela. E ume lakate. Donk iba mama na ngayi, tozo nga nabilei, nabiso ya mboka. Botala mokilinde yu kumi na bamalade, bele, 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 bele. Tomeka kozonga nabilei, nabiso ya mboka mama. Boye, mama liza, azawa na kakapo na bino. Mama liza, asali karabino sadaka. Moni, mbisi ya ngoyo mama. Tangu na hebi sakabino gambe la nde makambu. Mama liza, azawa nakona kona kisabino biloko. Mama liza, azawa nakona koeba kaka kona kisa. Ndenge nini tokotiko zala, ndenge nini tokotiko lia. Mama liza, musala ni ya ngoyo wana kaka. Ayaka kaka kona kofesa konsei.
Maman Lisa, il y a un peu de conseil, maman. Tu me capes qu'on vivre dans la bise, tu vivre dans la bise, tu vas te faire la fumbo et un royo. Et là, on y a un peu maman. Nini, nini. Nazo la kisabino pona ide. Madeso ya manzekele. Yangoyo madeso ya mitemike ya manzekele. Mama ya kaki yangoyo ya kolambe la pondwa madeso. Sikoyo mama nini kako zodi ya kali ya kana yo. Niloko ya batu ya mindele zo pesa batu maladi. Posa kosanza. Mama nini kaka nini kaka. Yangoyo mama. Lizami kina keni dino ngo. En person. Nga yeyo benga na yo ide kolia. Na pesi bino ide kaka, idende ide. Mama, mama liza akuraja kabino. Pona kolia. Mama liza kawana tuju. Pona bino kwa lakye. Tauna lobara mama liza zongi. Mama liza bunga ki, anga yeyo. Na ebike, pukwa kana bandoli yaka liyaka na waka biloko ya bamindele. Tandis que gambela na ndaku na ngamoko pona nini ndoya kaya kana nakaka bino kwa bamindele mama bino kwa bamindele mama lizande makambue yana yo bino kwa moko mama bolini si lebo moni video tele mito zoko bana biso kaka bolimbi sikaka tosala ka musala. Tozo la kisana kaka. Na lia nanga biente pona nini. Safu nanga ya ngoyo. Ya ngoyo mama. Yo mone la kabi loko pa batu. Yo moko ozalagatana ideke. Mwengi ya ngoyo. Ta unazono banabino gambela. Mama gambele za gambela. Makemba ya ngoyo. Siko nazangi nini. Pona lia nanga biente. Ya wana lobina bino ba mama. Bobenga. Madesu ya joni ya ngoyo. Kende kwa somba na kesko, zalaka pena provizo, yangoyo mama. Basa sena, nga manze kele, yangoyo. Wea mikie mikie waneza kasukali. Yangoyo mama. Kuna nina bandoliaka na naka biloka bamindele. Musaka yangoyo mama. Musaka na nga pe yangoyo na kolambe lambisi na nga kukawu. Madesu akaki yangoyo tobenga kaya basoda. Tengu nazwi madesu na nga basoda, na tiango na lambi yango kitoko na lena nga. Makemba na ngape mama, yangoyo na zangi na nge loko te. Mama, to lia bie, to lia bie, to lia bie. Gambela ee. Tangu mama liza yaka, yaka kana ba ide. Ayaka kako, kwa kuraje kaka. Opo sila kinwe sengwa kolamba, yako lia. Lia na yo pe mama. Lia na yo. Mbisi na yo yangoye komeli yo. Pona nini yo lia na yo te. Pona nini yo lia na yo te mama. Kamu na yebisa kabino, mwasi faza la ya kokoka. Mwasi faza la ya kokoka. Mwasi leko lama mama, mwasi kolamba. Mwasi faza la ya kokoka mama.
bela na bino ya ngoyo et pas maman Lisa pour beaucoup d'adjoints pour la bino nyoko na sala na boye poto liaka na biso bien bonga na ba idée ya bien pour na ko liaka exactement liaka bien que kaka misuni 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 eza malamu te maman misuni wane zo pesa na biso malade lelo na lakisi bino lisusu gambela na nga ya biloko ya kolia to bando zongana kaka bongo mama tango biso tozosala musala to bando zongela kaka oyo eza ya malamu mama mbisi na ngai yangoyo fumbwa na ngai yangoyo musaka na ngai ezali mpona nini nalia na ngai bie te mama mpona nini na bando liaka ya maladie ekoti botala ba maladi ba sorte na ba sorte ndisi yango yo mama nazola kisabino kaka ko lia kusia balala liaka bien mama liaka bien tika ko kenda lala tika ko kanga kanga maboko liaka bien mama liaka bien yauna ngana la kisabino gambela yango fumbwa yeyo safu yeyo aubergine na ngai yeyo mbisi yeyo mama benga nga na longoli ya ngai kasi ya koteka pezali mama makemba yeyo mbisi yeyo mama mabele pe yeyo mabele awa koluke loko te mama makemba yeyo makemba yeyo oyo eza kimpuka kwanga na kolamba kwanga kimpuka yango na kolamba soki nakomi kalme kimpuka na ngai yango na sashe mpona nini na bandolia na ngaka biloko ezopesaka bato maladi wangila yeyo kendo osomba na super vali ya mboka mpe ezali ya mboka eyebanika benga mama Liza olingino ya awa ezalaka nango kaka bongobongo yo kaka ngwengino mpe yeyo madeso akaki yeyo mama gambela nde makambo mabundu na yo mpe ya rouge lisusu yeyo ozangi nini ozangi eloko te mama musaka yeyo oyo azokende na mbisi ozangi eloko te mama liaka bien liaka bien liaka bien biso touta kishasa toza bana ateke okoma kolia fruit bomoni ndunda na ngai natokisaka nalakisaka bino dernièrement ndunda na ngai ya kotokisa nabengi bomoni bitekuteku na ngai na kati ya sashe nazangi eloko te mama liaka bien liaka bien mobali akoma koswa libumu likolwa bafriti bana bakoma balingaka liswa te eloko ya mboka te mpo mama okoma kaka piza friti na yo moko mama okoma nokutu moto ya constipation likolo akozanga kolia bien gambela yeyo mama gambela yeyo ozangi nini ozangi eloko te yeyo mbisi na yo mbisi na yo yeyo mama bolimbisi mpo nazofilme kaka nga moko boyebika ndenge biso elekelaka donc moi vidéo quand il s'en a bien au lai lai mon fumbo na yo pe yere yango yo mbisi na yo yango yo mama mbisi yango yo yo pe muto bandi zemi zemi linga mwa mabele yango yo mbala si makomande na tondo lo bako pesa yo eh mama nanga kuna nini ya na yo bien te kuna nini te mama okuma no ka kokita na kokita lala mama na ngai gambela yango na lakisi bino na Liza TV mafuta no pe ya mbila yango yo mama yango yo na telemiseli binongo wana mafuta mbila yango yo ozomona mpona nini olia na yo bien te mama mama lia na yo bien tokisa mwa makema na yo nayaka kaka kolakisa bino eza teke mama Liza alakisaka nini alakisaka eloko te eza nde kaka nazoya mpo topesa na idée mwasi mwasi fo ozalaka ya kokoka mwasi fo azalaka boye ozoluka eloko ya kolamba te
Et là, on a mon loukakate. On a redi, maman. Moi, si faut à la carrière. Nguba na yo pena mulangi yango yo mama. Oko somba linyo ko grinote. Nguba na yo pena mulangi yango yo. Tena mulangi po et beba te. Kumpidi bo ebi kumpidi. Parti de girafe. Toute la epilipili saisonne na Thompson. Kitoko wapi. Na yeka ako encourager bino mama liza bunga ki. Mon aloba ki na profite loko na bino peye. Nata lisa bino pe. Nenye nini mwasa ko kiko vivre. Maman, ma kemba on a son pomoni, mon souto rolamba na ote mbis nini, ma kemba yangoy. Ma kemba na yo yangoyo, maman. Liaka na yo bien, sepela na yo, ma bundu na yo ton golomoni o rolamba na ote yaya moi, ma bundu na yo yangoyo, ma bundu a rouge. Oto poleni na kishasa. Kalu lango, maman. Jean moi pati de girafe, moi pilipili tia. Gambela! Gambe lande makambu mama. Liana yo bien. Mwasi mwasi. Baye bayo mama. Ulambe la kawapi. Ifo mobali no pendan di marana bana. Bape pape mama. Yango yo ko lambe. Nana mwase rosa nga ke logo. Te mama. Ah. Ah mama. Obergini na yo pe yango yo mama. Oh obergini. Zala kana nyoso. Enzambe. Yamba loba oba zana mayaka, kingo ezake. Yona foto lia ke lo wambo kake. Okumanga ule biloko okutu, deko lio yo kino posa ko sanza. Biloko wana nyoso mame, pesa kana ugute. Biloko mindele, oko bayango na minute. Ole, obayango. Ate abana na nisoma kumona ba upe ko senga biloko ako lia ya mboka. Mama, mwasi nde yeyo. Umoni. Nguba nona mulangezali, paprika na yoko lambe la pondu, paprika na yoko lambe la na aubergine na la kisibino mbisi yeyo, makemba no yeyo, mulanginope ya mafuta mbila yo, mtoliaka mafuta mbila yeyo, kole kisa kebelete, kolesterol, mepona mwa guna nduna na mwa fumbo. Mbisi na yoya rouge yeyo, mbisi na yoya rouge yeyo, Mama, mifuka nangana sana asuki na sali na kangika nginda mkwanga nanga ya ngoyo. Mkwanga na lamba kisi esilaki. Ya ngoyo, mwoni natika na basitashe pona za lalata. Loso na yope ya ngoyo. Tamu yonzo lia fumba, bana poto baliaka fumba te. Ozape na loso kusale la bango. Wangila na yope ya awa, ezali. Ya mboka, ezali mama. Tango bandize mi na yo mama, zala lezi puna kuliaka mwa mabele na yo ya ngoyo. Ya sima penda ya uti mboka. Mwoni. Makemba na yope yango yo. Tangu yo zolia na yope. Mwoni safu nanga. Ezama liliko. Nataka na congelateur. Nasomba kasaki. Na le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  nanga. Ndambu. Etika li yango. Wanasolo nanga yango yo. Fumbwa yeyo. Wili yeyo. Mama. Wili yeyo. Wili. Soko ulamba na wili yo kaka. Nduna nanga yeyo. Mwoni nduna nanga nakati ya bol na sashe. Na toki saka. Sina la kisa binu. Oye zaba fumbwe ye ekauka. Oko kiko zo garde. Madesu akaki yeyo. Mwengi zyo ye baga mwengi te. Okola na mwengi. Tiko sala liboma. Liaka bie. Okola na mwengi. Okola na madesu akaki. Madesu ya ngoto lambe la kana pondu. Oyo manzekele. Wai manzekele. Manzekele yaka. Manzekele. Telema au madesu kolele ya manzekele. Oh, bato somba. Leloza lisuli gamba sakombi, sakombi. Te, zalaga na nyoso deko lamuki mama. Uwebi kena kolamba nini. Nena holo banga ingai nangeza kuna. O na kolamba. Nga liaka nangabia biloko amboka. Biloko mindele peza na mgona liaka mena. Kuma na amda kolia pie. Mama, bapeti na poto esilaka silaka. Liaka na yope mua bie. Mwoko peba mwona kozulia na yobi loko no amboka. Biloko eza bio. Bio. Mama, yaka mbise ye. Mbise ye, gambele ye liyo awa. Gambele kome liyo awa. Benga no mama lizozo mbisi na yo. Kole la angoka atepa abatu. Komone la angoka apepa abatu te. Mbisi yangoyo, mbisi yangoyo. Oya yebi guya mzombo na mungusu. Bangala basemegi nangaka laboke wapi bandeko.
Bakula kae, mbisi angoyo. Kwa kosoma nzombo sala na mosaka. Bangala boyi wapyo. Bangala. Bamongo. Eh, kwa kosoma mbisi pa mama Lizao. Gambela ili bino nandakwe. Oza mwasi yoko yeba kolamba. Elenya mwasi inde kuizine. Soko yebi kuizini te. Ah, mama, atako za kitoko ndenge nini. Bangala balobaga mwasi fwa yeba kolamba. Pote bango balingi peko lia misuni mingi. Boiko mona? Boiko mona, mama. Gambela yangoyo. Eza kajiste ide. Mouni mama Liza boyebi bien. To bandagi na bino peka aboe. To kenda aboe. Juste, tout ça, on a rappelé pour avoir une idée, on a bissé tout le temps, pour essayer de bissé au pénal pour lire, et on a rebondi la vidéo, on a bossé un mbouengi, on a moni mbouengi, on s'est rappelé, et zaza n'a pas bandibou, wangi la paix, zaza n'a pas partout, mais il y a un bon capé zali, ma dessous n'a bissé un manzegele, il y a un goyo, mbouba n'a bissé au kalingaka, et zali, safuna yo, safuna yo. Yo bosa na bile ya mboko, kumono kwa bilia lia. Epiti olia kano, yoka kano lisugua biloko te. Mama lamba ndunda naona musaka. Tango lamba naona musaka mama, tia muamba. Eh? Lamba ndunda no kitoko mama, yango yo musaka. Siko mama na mdo liaga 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 biloko mindele pona nini. Yango yo yebisanga. Oza ni nini, kwanga nangape ya hona lamba na muke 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 muke. Na lingi na tokisi na liye. Yango kana yuko encourager bino bandeko nanga boza la bien, Liza TV yeyo, en tout cas on est ensemble, ba abonne nanga nyonso, Liza TV a zongi, ezala ki tamoko vraiment na bunga ki, kasi siko yo na zana bino, toko banda toujours ko lobela makambu pe ebele ya kolia, lelo ya kana sali li bino pi ba mbisi. Mbisi ako teke ezali, soki na sali boye po yeba ke mwasi azalaka ya koko ka mama, Ozana mafuta mbila te, apesiyo. Ozana pake madesu te, apesiyo. Muninga zo kotiso babi. Mungu la roboto lo mobali, lobi baboto lo mobali. Te, kokaka nyonso mama. Pake madesu zana, onso ki enkombye. Mbwengi yango yo. Musaka pe yango, salaka mwa pape na yo soko komi na ba shop osombi. Ezate ke, mobali nwa kenaye ko solo la komi pa baninga simbi ko do dangu babatu. Te, bino pebo za lakanango. Fumbwa na yongo kutia na mai. Mbisi na endunda na yo yangoyo. Safu na yo yangoyo. Mbisi ozana nzombo. Nzombo yeyo. Poso nzombo. Ah, lamba una msako yo kelingi. Mungusu yeyo. Mungusu azala kelingi. Ata ya mai. Obalia mungusu baedi. Lamba esiko lia kitoko. Yeyo. A paprika no pe yango sale la sauce. Solo na yo poko boka na kati ya mbisi na yo lia bina ngainga yango. Mwena bimisanga inga izate meza wana. Uboebi ba plasi bateka abloko nyoso. Moza la gana tante po lia bien. Poza la na tante uebi kama makambu abavia batu. Uebi kama kingande. Memu kingande wana azwa katampo na kolbongisa kuizini na ye. Azwa katampo na kolambe la bana na ye mobali na ye. Epipo na ye moko. Ata kutoza yo moko mama liaka bie. Bo evite biloko waba mindele batuba katonga. Oyebi ko lamba, me oyebi ko somba te. Biloko ezali, otale la angoka na musika. Po osomba biloko na yo, lia na yo. Ozo kendo somba kama peka soso. Yo mama ajono lale la kama peka soso, lale la kababa pizza. Na misalo tozo sala. Ozo kilo nzoto ndenge nini. Mabele yangoyo. Eh? Mabele yangoyo mama. Mabele na yope yango yoye ya. Yango yo mwasi ya zemi. Ma mama mapasa ye. Yango yoye. Ah, nzambe ya Clarisse miboteli. Mabele yango yo ya Clarisse. Na mabele yesi mayaya. Mabele yango. Bino mwoko bomoni. Donc ina yeka rapona la kisabino. Ke oko kino pe kozwa ide. Yango tolobaka foto liaka bien. Foto za laka toujours na biloko oyo tozo sepela na ngo. Mama, na sale le bino video o vite fait. Gambere ko sila kate pa na nga. Po foto lia bien. O komi a, o koma ka ko lia lo kenzu, o kenza, kenza, kenza po. O sale ekonomi o tonga na mboka. O zo lia yango ya yo. Somba ndunda na yo.
Lambaka pembisi boyamo bimba posili sa posa. Mbisi penza bo lambi yolena makemba. Makemba bashwaili ba lu ba yombe boyebi. Lambaka pembisi amo bimba. Zwa pembisi na yoso kolinga na madesu tia. Ozo simba penza partout na baku. Yango on ensemble na pesi bino bambote. Lisa TV na bino alinga rabino. Bo wumela. Merci, merci. En tout cas, à suivre. Bye.